Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Lembiakador. Merci na mokolosi Alendele, Alendele, Alendele. Nouvelle Tendance TV. Alendele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bosabonner. A Ya. Un oiseau ne se pose jamais sur un arbre inconnu. C'est sur cette note que nous ouvrons la boucle de cette grande émission Bueno Vista, une émission qui vous informe, une émission qui vous forme et qui vous divertit à la fois. Mais aujourd'hui, dans le cadre de l'information et du divertissement, je veux recevoir pour vous un grand artiste, en tout cas, qui fait la fierté de ce que nous appelons le monde théâtral et que vous allez découvrir dans pas longtemps. Mais avant que nous n'arrivions chez ces grands artistes, et comme je l'ai toujours dit, que ces pays n'a pas que le diamant et l'or comme richesse, mais aussi les personnes qui regorgent ces pays et qui poussent loin notre culture. Merci à toi, Jordan Panzou, qui est derrière cette caméra, l'homme visiblement invisible, capable de manipuler 30 030 boutons à la seconde près. Merci à Alain Dele, qui est le patron de cette chaîne Nouvelle Tendance. Salut de là où tu te trouves et surtout à tous ses partenaires qui ne cessent en tout cas de soutenir cette émission. J'ai dit merci à toi, Chancel Mbemba, parce que toi tu es la fierté du football congolais. Continue toujours à faire ce que tu as l'habitude de faire. J'ai dit merci à toi, le ministre de la Défense, Nakatia Hollande, Kati Bouchiri. Yo, vraiment, tu as la précision de la montre suisse. Je pense à Deborah qui est là depuis les États-Unis, à Otis Mas, à Double Parking, le cœur des Sino-Tantines, et à toutes ces personnes, en tout cas, qui ne cessent de me faire confiance et qui ne cessent de soutenir cette émission. Alors, comme je vous ai dit tout à l'heure que je veux recevoir pour moi un artiste, c'est vrai, elle est avec moi, elle s'appelle Brenda, c'est-à-dire elle, c'est la fierté en tout cas de notre théâtre, c'est la fierté en tout cas de notre culture, quand bien même elles sont victimes aujourd'hui, mais du moins, elle continue toujours à faire son travail. Nous l'avions rencontrée comme ça, c'est à pied levé, on n'avait pas le choix. On devait quand même finir par l'attendre ses micros, enfin, de converser ensemble et de parler par rapport à ses impressions, par rapport à la vie actuelle, par rapport à la vie culturelle, par rapport à la vie pratique, par rapport à la vie théorique, comme nous avons toujours eu l'habitude de le dire avec elle. Nous allons parler en long et à large et je crois qu'il y a pas mal de témoins tout autour de nous et je pense encore à ces témoins vivants qui nous suivent. Waketwa, Weya, de là où tu es. Salut mon ami Djogo Kandenge Zalara. Alors, Brenda, oui, 20 ans après, donc c'est danger. Ah, il y aura 20 ans. 20 ans? On t'aime, Mais oui, mon oui. ami, c'est le général album, oui, Ah, oui, oui. t'as eu. Parce que autant pour moi, papa chéri. T'es Non, dans le non, cas. Oh, t'es, on a dit ah, BCBG, n'est papa Bon, chéri. ça, c'est une façon que c'est juste pour rire, hein. Non, 20 ans, même c'est pas. le nombre d'années, c'est l'album, mais il m'a fait. Et où, mais les mois d'amour, mais 20 ans, il est délé. 10 ans qu'on est coquité, t'as 5 ans, on est coquité, papa. Ah. Ah, wa motema mabe. Na motema mabe. Na cameraman na biso kuta bi, eh, ta ndongo sa killer, akamwe ta 20 ans. Donc 20 ans, c'est que fona kuma namba biloko quoi, donc biloko ya ba, ya ba pembe. Bien sûr. Eh. Alors, mais parle-moi un peu de toi. Qu'est-ce qui tu es devenu? Qu'est-ce qui se passe au juste au disparaître dans la nature et pourtant déjà au bano au pesa. Imaginez que Marambuti lozo pesa ngoga, mais tu disparais par moment au zongi, par moment tu disparais par moment au zongi. Comment on dirait interpréter moi? C'est pas simbi okiti, c'est pas simbi non, c'est pas simbi koto okiti. Non, même pas. Eza bongo te, eza ke na vie na biso ya lelo ya théâtre, ba site internet ekomi ebele. Il y a des vrais, il y a des faux aussi. Yo yebi to banda na yo, to banda depuis. Eza te ka site internet nyonso ko zo na nzela, ezwi te na ina filmer yo boye boye, ba image eke kota so pe na ba place nini to yeba te. Par rapport ya yo na yebi ke, to na sala émission na killer, autant de personnes ba benganga na ba fanatique combien? Na yebi ke na ba fanatique autant, autant, autant. Ba émission mosusu kosala émission, osali bango kaka plaisir, bango site na bango etonda, batala ba vie na bango, bazwa ba mbongo mpona bango. Eza te problème mosusu mpona ba bien-être na biso misusu. Po biso tosala art. Yango toluka ye misu to mibomba, même tozala biso kaka na Kin, toleka biso to na ba chaîne na biso ya Kin, ba chaîne locale na biso, oyo ezalaka ba chaîne internationale, soka ba RTNC, ba antenne A et tout et tout. Yango ye misusu to mibombaka, eza te ke oyo na kimi, na okima te, vende wa mosala na nga ti. Alors, quelles sont les nouvelles par rapport au groupe et où en sommes-nous avec le groupe? Et pour te remarquer qu'il y a eu aussi des départs. Et on dirait que vous ne faites plus attention à ça. Et subitement, heure est comme changé. Et subitement, il y a des petits problèmes qui surgissent à n'importe quel moment. Et si vous toujours comprendre tout, c'est quoi en fait le vrai problème? Par rapport à R, ils ont qui vrai que maïtsa biso na moi R mon besoin qui yango to zolo kana 21 heures. Bana bana monde entier babe qui antenne tellement les kana 7 et les kana 21 heures boy boy boy. Par rapport à sponsor na biso to kana kité ndenge mo yebi ba sponsor na biso ya mo ba mataka ya mo ba kitaka a mo ke vente côté monsieur zo pesa bien taluki ABC ba ninga national ba zo pesa vente likolo aluki ki ya kita bino nyonso. Par rapport ya sponsor, tokitaki, mais grâce ya mosala oyo tosala ka Chic Choc, nde Ngadi aloba biso, atikali biso mosala. Biso toyebeli oyo mosusu te. Ndeti nga boye, na ntango nasukaka na sixième, nasala coupe ekotimi, na kima na théâtre na ouais. So opesi nga tongo, nako so otonga te, mpo na bosana mambo ya otonga. Ngai na ndako, ata bouton ntiela mwana na chemise, nayebi su te. Nayebi ka fo nayebisa mwana nga, nayebi te somo mwana nga bandi oseka mosala na nayebi yango wana. C'est déjà plus côté comique. Ouais. Oyo mosala na ngai, donc théâtre na ngai eza roi. Neti nakenda ina, me nakenda ina te. Donc tozonga na heure na biso bapesa biso, 21 heure, heure bato nyonso ozalaka, papa oti mosala, bana baza na détente, baotala ya 21 heure, heure wana tozongaka. Donc mouvement eza solide, départ eza te. Départ ezalaka kala, 6 ans passé na bato nyonso boyebaka oyo bakendaka, bango bamoniki mpesi tokei, esimbi te, tozonga maboka vie. Mpo nga nde na sa théâtre epai monte, nga nde na moto aforma nga, na forma baoyo bakendaka na baoyo bazonga. Donc toza équipe au grand complète. 6 ans, na 6 ans, on met aussi Kaskito na 6 ans. Robert Azali. Oh ben, il est tout le temps avec Esobe, à tout moment. Esobe so aza yeba Robert na sim. Robert aza parmi bato bakotanga na théâtre lelo. So tuni Robert Kaskito, ata mwa moke ayebi ye. Eza fierté ya groupe na biso, mpo aza fruit ya Ngadiadia. Ngadiadia abimisa bana lokola so tuni motu ajani apo ayebi ye, mami Jokisa otuni ye, Vie de Loin ayebi ye, mpo baa bafruit ya Ngadiadia. Parce que ntango otunaka baprésident Vie de Loin, otunaka baprésident Apo, otunaka baprésident Gianni, mpo asala groupe ne à partir ya Europe wana. Donc ntango otuna bango, eza kaka déjà oréféré na Chic Choc. Robert aa na Chic Choc. Donc succès wana, vague wana ya Ngadiadia elongwa te, eya na Robert. Esobe aza mwana ya Ngadiadia, aza mwana Mangwa oyo aza camarade ya Ngadiadia. Donc Esobe aza mwana bango. Donc président Phénomène, ouais, eza lokola mwana akoza camarade ya mwana ngai, eza normal. Mwana yo so ata mwana ngai, omona mabe te kile nayebi te so nalobi le contraire. Non, je m'échappe pas. Naoloba oyo eza normal. Ata Robert so atalinga, ata président Ladi Esobe, mon président, mpo aza président na nga, aza grand frère na nga, nayebi eloko naoloba. Nakolobaka eloko moko teke tosola te, nalobi yango mpo na assemblée. Non, Robert azala na ye par rapport ya misu, bokozala na bafilme te. Robert aza le seul comédien oyo aekana rôle ya basoda, okotia na rôle ya basoda, ekarna makasi. Nayebi te soki oprouve nga le contraire. Non, je pense. Ouais, parce que ndenge Robert aincarna rôle wana, azaki président Phénomène akosenga non, basengi nga nakende na filme mo boye quelque part, naluka soda mo boye, naluka motu mo boye ajoue rôle mo boye. Robert aza atali na tene tene, bana nga ameki, akomeka mpe na groupe nameki ba bolimbisa ngai, misu bakoma ezokima ordi mamwendi misho masa yango ako misho koma ekokima te. Bato mosusu mpo misho ya mwa asala ya mwaki boye, ordi mamwendi masa na ngai osala mwa boye, chef Peter, chef baba, chef ebe, chef Samba ameki, bamoni ah, Samba esimbi te, mais Robert incarna ngo makasi te. Nazala na Robert po mpe Rachid eye na ye mosu oyo ya 500, nga mpe nakozwa mwa 200, mwa nde na ndako alie, ma Nadine Bola alie, Robert azwi mwa 300, abate mpe badaniel moyeka na ndenge agine, ndenge mosala na biso nde ekomela. En fait, parlons de tout ce que tu as dit, je suis d'accord. Mais seulement tant que 200, 500 au lieu, 300 au lieu, 400 au lieu, 400 apparemment ils ont mon na miso. Et c'est ce qui fait que lelo beaucoup mis penchant. Alors votre penchant, c'est du côté pouvoir et pas ouais bazo funda bino partout dans le monde entier. Boy ba ba théâtre ba na mona makambo te ba koti bino pour ton information. Ça. Il y a 2 ou 3 semaines passées, nous avons en communication en Afrique du Sud, ba canceller séjour na hôtel Escas afutaki pour Kavanda. Babotolaki passeport, il a été accusé, surchargé, voire même ba point moko ya évité, et à la fin du compte, on a clôturé, chuté pour dire que Saï a été libéré parce que non, Saï a été libéré na point maki nango na RDC parce que c'est un ami de la famille présidentielle et il a été menacé sérieusement. Même bato ba compagnie qui balaki victime. Et c'est de même pour tous les artistes comédiens. Alors, quand tu vois ça, toi, na misu pene ya ki artiste comédien ou soit pas en tant que comédienne, vois ça un peu en tant que Congolais, essaie un peu de réfléchir par rapport à likambo. Qu'est-ce que ça t'a fait le jour où tu avais appris cette nouvelle que ça a été menacé plutôt en Afrique du Sud? Killer, nakoloba eza mpasi. Omoni bandeko na biso bazala libanda, nayebi te, biso toya babantu, toyaka bacongolais, kokende misu na change nationalité, nakomi française ou américaine, non, na congolais. Kosala moninga mpasi oyo eza mosala na biso. Biso toza lokola bacommerçant. Commerçant lelo akoloba nateki bilamba, bilamba epesi nga bénéfice te, nakoti na maki, maki mpe namoni esimbi te, fo nakota ye mosusu na mapa, mapa mpe esimbi te, naochange. Ezaka lokola nde monoko ba te babenga na feti moko boye, lor boyenge azala boye boye, abenga te na compagnie te, mai akoma la patronne abinyanga te, mama e artiste ya osala nga spectacle boye, apesi nga mbongo kuna mpe kote mosusu. Ntango ya osala na osala spectacle ne, babenga pa Joyce Kabeya. Joyce Kabeya ebenga bino, yaka nga mpe fosala nga spectacle. Lor Mujinga mpe abengi nga, naboya te. E mosusu lor boyenge na lor Mujinga basola te, naoluka te ke nasala yango te. Bango bango bana baranki na bango, nga siko naosala yango mpona bien na nga, eya mosala na nga oyo nayekola, oyo naopesa mayele na nga, oyo eza ke na mosala na yango naliesaka bana na nga, nalatisaka bana na nga, nafutelaka ndako na nga. Non, naboya te. Eza lokola biso e mosusu peut-être bango baoloba place toza, place tozali wana eza yango te. Saisai a président na biso, je nasali yo place ozali, président na nga, président Fusion Saisai. Donc ezalaka kimia, eza mosala na biso, tomona mpasi ntina suka yango, oka yango tolielaka, azimaka aliaka na mosala oyo. Choix eza te. Nde babi yo bino oza famille mpo obundaka sikoyo. Bon, à supposant que bon, à supposant que lelo sikoyo lipasa yango oyo intambata pan billet mpe yango sikoyo, il faut atterrir na France. Nakende, omoni France. Yo yebangiso te. Emmanuel Macron azala we. Kasi président français te. Kasi est ce que ye aza mokongo to aza moswahili? Aza français, parce qu'on a bien. Mais justement, quand les actes se posent, soki ba acte se posé, oyebi nde ekomaka, soki bango bas'impose, ekomaka très difficile. Faut to comprendre, biso toza mosala na te, baluka bato bango balukaka biso, babisa so en dehors ya makambo ndeti kosala. Président biso osalisa ebongo, ye aa na famille te, aza marie, na bana. Ntango osali ebongo, azwi problème to lelo akufaki, charge ya bana nyonso yo ngo ozwa bango, bangai bazwa yango te. Na Afrique du Sud, bolimbisa na ndenge mabe te, misu mboka wana ezali misu tokelo na leki na ngai uti Afrique du Sud, akenda kuna ntanga ebele, mazwi mosala te, azwa mosala abokola basoso. Par exemple. Te, par exemple te, wana nga réalité. Leki na nga aza na ndako na nga, aki Afrique du Sud, azwi mosala aboka basoso. Na baclasse nyonso atanga, bafute 100 $. Mosu awa na Kini, so oluki mosala 200 $, ozwa yango. Sikongo na mosala na nga, so babengi nga kinga kati, ebengi yo kuna kinga, so nayebi mosu na kinga kati kuna, naobisa 1000 $. Papa, toza bato ko tosama babon poani, obeta moninga na famille na ye. Biso tosala mosala, eza lokola bamusicien, bokalela biso bamusicien na bato ya théâtre te, bango bafamille présidentielle, toyebi makambo wana te. Biso sikoyo toye. Vous avez voyagé ensemble avec la première dame. Mama aza mama bato nyonso. Abengi biso, amoni témoin oyo asala mosala bien, abengi témoin na na mosala osala ye misu na misala bato ebeye, tobanda ye misu, motu mino asimba 500 $ te na mosala asala. Mama abengi te, zwama oyo esunga na bona ne. Mama abengi bato bozwa carton so, papa toboya na pasi oyo tozomona boye, naza soso te na nde babengi, nazwa soso na boya. Tozala bato ko mponi bosamamba ko, tozala bato eya mosala. Sikoyo bino bolinga biso te, totika to bakaka papa, tomoni bathéâtre nyonso tosala, totiki, boluka biso misala. Kasi tosalaka, bosala biso bacompagnie, tosalaka mpo totika théâtre, mpo na moi mosala mosusu ngai na biso nasala coupe couture, mais tokoma na batele ata 800. Sikoyo na tele wana 800 na yo tongela moto, oyesi moto 10 $, moto mosusu na tele apesi 5000, moto akepa mpe 5000 to pa 10 $. C'est encore une autre question. Ouais. Oyo mo omoni ke omoni ke okepesa 5000. Sikoyo na ndenge nga natangela, sikoyo toloba bongo ndeti makambo ya président Saisai oyo ya viol, ya viol, mwana yango baviola ti lelo abima su na TV te. Poani mpo ndeti nga so dossier miso bakataki yango na bakataki yango na ni pa Molière, mpo azalaka asala émission, babola aleka na émission, babola aloba te nga likambo na yango bakataki yango mpo ye azala na famille présidentielle. Saisai oyebi ekolo ya Saisai na mama Olivier miso baekolo moko te. Botika kolatisa bato makambo, pardon, tosenga bino pardon, botika so tosala mosala biso. Mosala ku awa na Kongo ebeba, tokoma koluka topotana, topotana, tokota boye, baobenga biso mpona mbongo. Awa kaka na Kongo, bato poto balukela biso piraterie, bapirata baCD. Producteur mpo aya amona abimisi 1000 $ ne, mpo azongisa 1000 $, eza mpasi. Biso azongisa 150 $, motu moko to olinga yango. Théâtre congolais ebeba, bayeli biso tokoma na système ya baspectacle. Mama amemi biso, bosala boye, bosala, bosala boye, eza kaka mpona babien na biso. Bino bokenda kuna ye misu, nakozala ndeko na poto, nabengi yaya awa nde naboye, naobela te, ngawa bafacture, ngawa fo nafuta impôt, fo nafuta mutuka kote na garaka nyonso wana esenge mboso nasengi, atindanga ata 100 $ te. Sikonga kote nasala spectacle, bapeyanga 100 $, papa. Na osala yango. Une façon de dire que botika bango mpe mwa liberté, basala mbongo nango dans le calme. Mbongo na bango, mpo mbongo bana bafamille na bango. Nga mpe nanosala famille na nga, mpo nga nano na Kini, non nazwi visa te, non nazwi eloko te. Place okende na déplace eloko te, naza a. Donc c'est que faut nasala mosala na nga convenablement, bacomprendre biso. So boza na besoin biso bosala makambo na bino wana eza ndenge na bino politique. Ngai na moto ya politique te, naoyeba makambo wana te. Oyo amoni ke amoni te, ngai na ocontre moto wana akende mpa moto wana aloba ne farafara. Osali émission, oyebi te, nana besoin moto wana aloba ne farafara wana, ezala mie. Botika biso, pardon, bonyokola biso, président Sai. Eh, mais voici moto swag, c'est-à-dire kaka moto swag sikoyo aolata na Kini, c'est-à-dire tout risque quoi, to risque so tokosassurer kolata na Kini, c'est que to risque quoi, to risque te. Epena masolo ya solo, exemple à suivre chez Odilo Mampuya. Désormais Kini mobimba, Lubumbashi, Congo mobimba, tokolata awa. C'est à Kassavou, direction Gambela, avenue Opala 24. 24. Il n'y a pas meilleur que ça, mon frère. Boutique, exemple à suivre chez Odilon Mampuya. Toi, na poto na Kini, bosa ilomo nozina. Exemple à suivre. Simple comme bonjour. Donc, awa nde place masolo efandi, awa nde so olingi olata, awa nde so olingi ozala chic, so olingi ozala élégant, olingi ozala na tendance, ozala soye, eza nde na exemple à suivre quoi, chez Odilon Mampuya, hein? Ya Rachel Bafantaisie. Bamokassin bien, donc à Odilon Mampuya. Claudie, ouais. Exemple à suivre. C'est encore possible. Poto na Kisasa. Poto na Kisasa. Ah. C'est encore possible quoi. Hein? Ba voix titati. Poto na kata bankinini. Deux fois titi. Ah, longwati. Eh, botika biso tovanda. Ndeti exemple, bata poto bino, bata poto bino, bato bozala na hiver, bozala na 4 saison, biso oza yango 2. Émission tozosala na internet na killer, bata liboso bakweyisa na bavie oyo miso mona killer akomi na 1 million de vie, ezalaka bata poto. Mpo biso aya miso nde bofinga biso bata pasi. Mpo ndeti nga naluka 100 $ na pasi, est ce que mpo nakota na YouTube natala bavie, ezwanga bamege ebele mpo nakota, ezanga mwa pasi. Mais bino bozala nyonso kuna ofele. Donc bino tema, bino bozala bino na bien, botala makambo nyonso bino kaka o te. Totinda kamera, nasala site internet, bata poto kama batinda bamatériel, bato poto kama basala baémission ba YouTube mingi. Bango mpe kama bakotaka bana bango, bazala mwa bacuriosité. Tala, na besoin natala Vie de Loin, na besoin natala Makalunga, na besoin natala Brand Alemba, baota yango kaka wana na YouTube. Uti beuta na poto, biso tosala na biso na chaîne na boye te. Bayoutube oyo bino bokotisa baémission, biso osala yango. Tozala bato, surtout biso Bakongo, tozala na bolingo, tolingana ko. Mpo nini bolinga kosala biso kwa biso tokomi bainfiltré, bino bokomi bato mosusu? Yaya, bata na kote bovanda, baprésident bino, président bino azalaka awa. Biso mpe mboka na biso ka yango biso. So oyo ye alongwe, biso misusu mpe totikalaka eya mboka na biso. Tozala na bolingo, tolingana, tolinga kosala na mabe na biso te na bato basali na Afrique d'ici. Etona ngai na Afrique d'ici, bosali présence ese mabe vo Bakongo baoloba lingala bien lokwa moto auta mpena oyebi moto auti ndeti Bakongo, moto mo auta tiela aoloba lingala bien, moto asali ye mabe congolais. Bovalorize misala baninga bino. Bino bozwa basalaire ya ba 2000 euro, biso tozwa basalaire ya bongo te. Biso piraterie ezalaka mwa trop, mwa salaire ya ba 50 euro toputa topotana nango, osala boye, osala esimba te. Mais bino bozwa basalaire ebele. Pardon, je vous en prie vraiment, toza bandeko, botika biso tosala mosala na biso, bozongisa ambiance oyo tozala nango kala. Nyonso eutaka pa Nzambe. Biso mabongo na biso Bakongoli ezalaka pa Nzambe. Nzambe esunga lelo théâtre mpe koma m mosusu elomo bakoma océlébre lokwa nde na bapays mosusu, Banigéria bakoma. Basinspira mpa na biso te, Nigeria, Côte d'Ivoire et autres. So okute ngai na ini edo ya miso, ngai naotambola na moto ini edo ya miso, aotambola na jeep moso, otalango boye e yo moko bangi, aotambola na range. Mpo ani siko bino bolinga biso ozalaka na complexe wana, tosouffrir, toke mosika te. Toi, tu penses que eloko ekotrouver solution? Tosoki ta mosusu solution ekozala, yo kozala na alternative mwa opesa ta mosusu likanisi, quand bien même oza un peu chaude là. Ya likanisi eza te. Likanisi na babomanga bakombate nde baza be nde baotanga miso, baokania nde bakania bato miso. Omoni mwana nde naoloba boye, naotela ye mwa 5000 $, naye na sie flat pembeni, nazwi flat ata ya 1000 $, nazwi nasali baséjour ya 2000 $, nakabeli na 1000 $, nayele valise mobimba. Yo na ozwaka mamo na filme, papa ozwanga te, ngai nde na boye, ozwanga te, ozwanga te. Ye na oyebisa o ozwanga te. Eh, na bandeko na poto, na bamasi na poto kaka Vanessa Kapingala, Megane kamara na mobo avanda na États-Unis. Ye nde na biso no namona ye te ka na mission internet bo atindela koli no namona ye te. Baa na botama toswanika na telefone, atindela koli, nayebi ye te. Ye aza na souci ya baninga, ayebi ah moninga na asala théâtre, faut azala na mwa chemise ya bien, azala na mwa singa, azala na mwa kabelo, azala na mwa nini. Tema kuna ye mosusu mwa bakabelo ezala cher, eh. Abi te azala na mwa synthétique, mwa milai te, ezwa ata mwa oyo. Lokola moto abonga na souci na nga. Parce que moi, 2, 3, 4, c'est bon, moi, eh, nana mo nana mo 5 personnes nga pa bandeko na famille baza na souci na te, na boka bon te na bandeko ebele na poto, me na boka bon te po bana bakenda poto na moto atindi yango eloko te. Alors ndenge ozotela théâtre yango congolais lelo, hein, donc ndenge otela théâtre congolais lelo, théâtre so tosali rétrospective, en tout cas bajour oyo euti koleka, mikolo eleki na tour oyo, ndenge otela théâtre yango lelo, est-ce que il y a de l'évolution to régression ezali? On régresse ou on évolue? Et si on évolue, tu penses que le théâtre ekokenda mpe mosika na ndenge désordre eza? Parce que bino moko mpe kaka na kati awa, kaka président Saisa yango, ntango ayaki aluka koma président ya structure na bino, vous avez créé des problèmes. Bozwi na mbongo ya candidature na ye, akotisi, et puis vous avez créé des problèmes. Jour bokenda oluka papa Masumu, akoti na mutuka bino na nzela nsima. Bon, bino moko déjà vous, mais sérieux, il faut qu'on se le dise, toko se voiler face te. Le même Saisa qui voulait, mais justement parce que théâtre ekozalaka statique te. Ntango yo tela théâtre, est-ce que vous régressez ou vous progressez? Par rapport ya théâtre okoavance ndeni place bandeko na biso bakombata batelemeli biso, mbongo ebima na gouvernement. Ndeti exemple lokola bafilme ya Nigeria, bafilme ya baRambo, ya baJackie, gouvernement eproduire misu mbongo ezwi ya misusu 190 mo boye, basali lelo mo boye, bazwi 190, batumbi yango. Biso a moto atamona 190 notumba yango ya yo mo oyebi te ekile 190. Mais gouvernement so toyebi te, mboka ekomi bien, bandeko na biso mpe babongisi mamba bien, producteur moko aye ye mosu atie mosu pake na 10 000 $, abiti na 10 000 $ na ngao na mai nayaki na 190 na mo nayaki na dekech na nga mo boye. Par rapport à film bosa fo kotumba 190 wana, ayebi ke 10 000 $ ndenge atie, azongisa plus ke 10 000 $ wana. Ntango amona ke azongisa eloko te, aosala eloko te, alinga théâtre mata aba te. Nakoma na ata commerçant baparfum na ye nanga, baparfum napesi bana nanga, botekela nga baparfum, baombia botekela nga bilamba. C'est pour te dire que avenir eza sombre, avenir à théâtre eza sombre. Tozalaki, tokomaki na niveau tomata, par après ya banungunungu oyo théâtre ekomi boye. Biso yango nayebisaki tokoma vivre na baspectacle, babengisi yo mwa spectacle, bokei bosali mwa eloko mo boye, osurvivre. Théâtre eza kaka nde ezalaki ya misu na bakanal ndeti grâce ya bino, bavie na bino ya misu nde basala biso YouTube. Bozwi théâtre na bino, botiongo na YouTube mo, bavie wana bafuti bino, mais eza mpe kaka mpe par rapport ya bavie na biso nde tomenaka tona bandoko ya misu. Ndeti nga boye nafuti ya ndaka 100 $, na baa mibale, comprendre, na baleki, na famille ye misu na théâtre na ye misu na YouTube bana bafuti oyo kaka misu 110 $. Nafuti ndako 100 $, 10 $ courant na mai, elamba. Abi waketa we, est-ce que ozoka makambo eza? Mpona somba suki, mpona somba elamba, mpona zwa moyen de transport, mpona tia crédit, mpona somba telefone ya bien, telefone ekozwa mwa image okangi mpe mwa nini ekutengaka ebele moyeke bandeko na biso baolinga biso te, yango théâtre ekende te. Voilà, alors Brenda était très chaude, c'est-à-dire likolo quoi. Sonné nazongiso makolo na se. Alors pour que makolo comme na saison avant na se, dis-moi un peu. Actuellement pièce ni bo sala. Et puis comme na quantième épisode. Pièce na biso tosala eza bana ya nani, bana ya nani, eza idée ya cameraman na biso, hein, cameraman na biso afilma biso mwa temps ebele, vie Ngadios apesaki ye chance, ayesi non, tellement oza na baidée, bagroupe mosusu mpe tomona bacameraman batiaka mpe baidée esimbaka, apesi ye chance, atie pièce bana ya nani. Tokomi na 24 épisode, donc d'ici 2 semaines fin ya pièce ezokende, ezosila. Bapesi mpe Branda na bino chance azonga su na principal ndenge ajouaka to baotalaka Branda yango azala na groupe banda pangadada, banda asali mosu ya mosusu te, bandaka pangadada, azongela no na principal. Donc pièce nyonso esili, toaka wana todemerika na mosusu, tolinga yango kaka mosala yango. Donc naotala ye moko, natali mpe bongai lona futa su transport nayaki mosala, tobengaka mosala ngadi, ah lona futa su mosala ke mosala yango ngadi adiana na mbongo te, otalikanga nake mosala ngadi ata lelo te. Bayejani bakendaka poto kaka na mosala ngadi adia kamai na champagne, ata banda akenda poto no atindi nga ata fantaisie ya 200 fois congolais te, akendaka poto na mosala ngadi kamai na aritika tondi atobota poto. Je t'embrasse ma copine, banda okende, okenda liboso ya champagne yaya ata fantaisie e boa mitema mabe hérite te. Leo mpe nalobeli na émission, nayebi ke otala émission, ata fantaisie camarade na ngai ya tosouffrir no na kinia tournage moi tobanda boye, tomata boye, yaya otika baningaka boye ata kolan. Eh! Osala biso boye poani ezalaka nini yango? Naleki na yango mikolo leki na nga moko boye mwa mokie Joseline Mapingila mwana na biso a mwa mokie mwana aza 18 ans ake poto deux semaines yango abenga un jour abi ya Brenda papa selenga déjà compte omoni na compte à papa nayesi papa il faut que j'envoie pour ya Brenda un peu de frais, je t'envoie un 50 € pour tu mets les crédits ainsi mwa mokie esanga vertige na bela vertige c'est toi yo yebi nzela wester na poto 2 semaines oza motema mabe. Mérite katoni akenda poto nanu akenda na wester ete atindela nga ta 20 € champagne camarade nanga atindela nga eloko te. Nayebi biso ayaya nayebi biso naye mosala ngo tolinga yango kaka tolinga yango mpo tona bato. Mosala ngadiadia bolinga. Mosala ngadiadia donc vie. Na eloko ya bololo ebi. Ye ezalaka bololo ye mpo meke eza fo ozala mata te megabuni babula par vie nanga. Ouais. Alors je crois que je dois te laisser peut-être pour deux dernières questions, le temps au vivre peu bonheur avec tes amis qui sont trop belles comme ça. Excusez-moi, là, on aura comme moi, Laure Boigné, je l'adore quoi. J'adore des femmes qui. Joyce également. Et puis je pense à toi, Janine Kalanga, et pourquoi pas Wea Waketo, à mon ami Diogo, c'est-à-dire à Kinshasa, donc Tozana et donc Mabele Mabele, Kanding et Zalaga. Alors, Brenda, je crois qu'il faut to kabona, mais avant que to kabona, il y a deux dernières questions, peut-être ça que maman ezala sous goût. À toi que je suis en train de poser cette question. Par rapport à ta chaleur, baby, vous un peu problématique. Nga? Très problématique. Batebele oyo obe banana bango pamba pamba. C'est avec qui tu tisses de bonnes relations? Na motu nyonso nga soki na groupe na biso so oyeka koti tuna Brenda ma social. Yoka groupe na point. Nga kati libanda okokende na groupe ya président nanga Vie de Loin, okutani na balalu, okutani na bapatrick Balox. Aubry. Seki direct la, Nongi. Suprême. Suprême Aubry ma wa masa nanga Gogan king ye alobaka soki kini soki ni ah ye ezalaka makambo mine mine esalanga mwa trouble eta biso tosukaka na d6 makambo mosusu ya français kima biso na motu. Nazala na bango bien. Otuni bagrande sœur nanga basila nazala na bango bien. Nga azala problématique soki na groupe na te napesi exemple mpo okoki kota na ndako soki na ndako bato mosusu na ndako nyonso tokobotama 10 mais mosusu bozalaka 8 boyokana de wana bapesa yokana de wana mpe kaka baleki bakoloba te ye na mosusu azala mabe. Soki okoti na groupe babenganga maa social kote bato baswana nga azala te so bango baswani nga ayepa oyo yo osali boye poani osali boye babenganga maa social na mama bana apisi na mama bana mibali nga botaka bana mibali na vie ouais. En tout cas, alors les projets d'avenir et le projet d'avenir par rapport à ton boulot ndenge tel est-ce que tu penses encore faire mieux ou tu comptes encore rester dans le groupe de Ngadiadia Ngadios? Pour le moment nakoloba oui naza na groupe ya Ngadiadia Ngadios mpo nayebi nano te lobi na biso toyebi te so eza nini lobi eza Nzambe. Et de toi-même, ambition? Ambition ezalaka nazala nde tokóma lelo na basite nga mpe nakosasa film ya mo boye nabengisi groupe na nga nabengi bandeko ya libanda te tosali cachet na yango ata cachet nkoma ya mingi te mais yaya mwa mbongo mai mwa mbongo ya transport yango wana eza ambition ya moto ya théâtre nyonso so moto so bato ya théâtre babiki na kosi wana baya miteya mabe mpo bawangana ezalaki nga mpe nasasa film na nga so lelo naza te film ya kingandi boye ezalaka ya kingandi nde tokoma kotanga bandeko so bakufa amoni mwa kombo te makombo lelo ya nzonzinga ezalaka su te tonga tosala ta komona bafilm comprendre ambition yango ezalaki nake mosika nakoma lokola bato bakomaka nga mpe nasala succès mosu koleka na nzela boye bato babengi mosu koleka nzela lokola bayananga basila sila koleka nzela boye motu mosu sila nalinga bakabeli 1000 $, mais mosu nga naza nano na niveau wana te ya mosu oleka nzela moto akabeli 10 $, comprendre nolinga nakoma ambition nange ezalaki nakoma mpe na améliorer mosala nanga nakende sur le plus loin donc nakende likolo lokola ndeti leki nanga lor boyenge nde azalaka na mokia ye azalaka moto nga mwa bière nga mwa beaufort lelo akoma la patrona ayepa vai na bar boye aosomba ye mosu 4 soir ya bière atiki mwa mosala. Leki nanga Joyce avandi abi te ya lonata jipe mwa mosala nga avandi kuna na meteo tekela nga na maison sala boye sala boye lor mujinga kuna avandi te nga na mundele so nava na maison mingi couleur ezosia mpo acclimatiseur eza te moni bango baaméliorer par rapport à mosala na bango mais nga naza nanu naolinga Nzambe ndo tosambelaka Nzambe namata par rapport à mosala mpo nalingaka naza mosala mosusu te yango wana tangaka te na bai somba esinga otika théâtre na esi papa te pardon. Moi c'est que libala ekufa nango. Te libala ekufa tikela na mosala. C'est pas possible. Alors on va se dire au revoir avec notre star parce que ye vraiment non ya koloba kutu eza te mpo makambo ngo asala yango mpena comme il se doit. Brenda, et je crois qu'on va se séparer. Un tout dernier message pour ceux qui te suivent à ces instants et aussi ba salutations soki mpe il y a lieu. Soki edérange te, mwa numéro ya contact esaka mpe mwa genre. Numéro contact ezala nonka mpona na bali te yaya. Oza wana libre hein, mama ya solo oza azaka fiancé mwasa bato nanu te. Nazwaka mwa fiancé mo mesimba te, kaka na bandenge ya bapoto na bino yango mpe kasi nazwaka fiancé mo boye na ndenge ya bapoto na bino, mais esimba te. Un tout dernier message: bana poto, nalela bino ya fort. Nayebiki na bandeko kuna, na baleki kuna, na famille kuna, nalela bino fort. Camarade na nga Vanessa Kapingala Megane, la servante de l'Éternel, camarade na nga asalaka, atangaka, masalelaka mpe su Yesu. Omona mwasi ya kitoko, aza na balongue jambe, aa na mwa babassin, mais aosalela su Nzambe. Mwasi abanga Yesu. Noélie Mapingila, ma petite sœur, je t'aime beaucoup. Mère Debs na Londres, Pati, limbisanga ye. Ye na atindi te. Te, limbisanga na atindi te, mais kombo lepa mboka na bosani ndenge mabe te ya tosola no mingi, mais na bosani kombo ya mboka oyo ozwa ndenge mabe pamba. Kama camarade na nga Ritz Katoni mardi otindaka te na obwako kaka poza camarade na ye to banano na pasi. Champagne Bienga, camarade na nga, yo mpe mosusu osaka mambo baflama ndeti liboko batia na victoire na pese des artistes. Yaya, ma copine ya Jani Fai ya po vie na nga nga Dios moto mo prêtre, vie na nga nasaleli mwa mbinga, vie na nga bilanga te prenda te okoma obebisa nga bi vie na mwana yo na okete vie na yasenga kende na bi vie na okete naza ako naza vie na mwa bi ah pesi nango oza teti no yo ozaka na groupe ti lelo. Donc vie na nga naza vie na inebisi ekoti lifo ngai abanda na suka wana yo obengana ndeni vie na ngai Megabuni Babulaka, mama Emili Katondi. Donc tolingi bino mingi, batapoto nyonso. Nao nabosani nkombo tour wana, ntango nabosana nkombo mo, ntango bobengabenga wana sikoyo bakoma na ndokoma na papier na otiango papier a na makolo. Ntango kilere aloba so kilere atali kwanga atali be e nani nani nabwaki yo nabolimbisana ndenge mabe te, nabosani te kua. Gigi Mozembo abo margi obwakisanga Gigi Mozembo, ye moto azosanga ba 2000, ovandi be $2000 bana nabotama na moto atindanga $2000 te na agence. Yo moto otindelanga oyina nonga likambo nayebi ye moto na makolo te. Napesi yo mbote ko tozayembiki otalanga numero na nga telefone eza +243 89 40 43 006, +243 89 40 43 006. Je vous aime bien. Merci Killer. Merci beaucoup à toi et surtout de ta disponibilité. C'est-à-dire tu étais magnanime, tu as permis à ce que ofanda malgré ma mwana osala. Alors je me permets, hein, allez, bien de bonnes choses. Bien de bonnes choses. Alors là, c'était Brenda, l'artiste de ces grands groupes, en tout cas ces grands, comme je l'ai toujours dit, groupe, ou soit cette grande troupe théâtrale Chic Choc, le Hengue de Ngadia Ngadios. Elle a parlé, elle s'est défoulée, et je crois que, je ne dirais pas que le propos Oezaki tenu par elle, mais du moins, elle a dit ce qu'elle a pensé, ce qu'elle devait se défouler. C'est aussi un artiste. Alors merci à vous tous qui avez suivi cette émission. Merci à toi, hein, l'homme visible, moins invisible, Jordan Panzou. Oh, yo, vraiment, tu es capable de manipuler 30 030 boutons à la seconde près. Je dis merci à mon ami personnel, un grand joueur, Diogo Wea, Waketwa. Ah ouais, Waketwa. Mabele, Mabele, Kandina, Lobaki, et puis pensez encore à Alain Dele. Et pourquoi pas à tous ses partenaires qui ne cessent en tout cas de soutenir Killer Killer. C'est pourquoi pas cette émission. J'ai dit merci à toi, Chancel Mbemba, la fierté du football congolais. Donc ça dit, Marambo, ça les opé, ça qui zungu, mais Nazaka, Nazo, Piklena, qui est et à toi, Otis Massa, double parking, hein, le cœur des Sino Tantine depuis l'Afrique du Sud. Pensez à toi, mon perso, parce que lui, c'est le vrai, le véritablement vrai. Hein, Tati Bouchiri, le ministre de la Défense en Katia Hollande, l'homme à la précision de la montre suisse, Tati Bouchiri, le rôle à Donc je pense encore à cette véritablement vraie, véritable femme d'affaires, Chouchou Tati, la véritablement vraie femme d'affaires, Chouchou Tati, la pensez à toi. Maloris Malolo, quand tout en tout cas, donc la patronne de Cancer Foundation, Sylvette Mambou, depuis London. Deborah Kiala, depuis les États-Unis, Deborah Kiala, hein, Deborah Bissomoro, et puis pensez à Hervé Loumassa, qui est déjà de retour aux États-Unis, à Janine, et pourquoi pas, na bande de retour en tout cas, hein, au Balandara, émission, moi je vous ai toujours fait confiance, faites-moi confiance, mais n'hésitez pas de m'appeler à l'aide ou à travers ce numéro qui est affiché au bas de votre percepteur, et au Salapega bien, et aussi peut-être sur mon adresse Facebook, et ça bien. Mais le tout dernier Congolais, quand il a dit, moto à ça, il a matama mi balé à Zikarate. C'est-à-dire, moto à ça, matama mi balé à Zikarate. Le tout dernier Congolais qui restera, en tout cas en République moitié du Congo, parce que c'est sur cette note que nous allons boucler la boucle de cette émission, Soki Abimi, Abmamou. On se retrouve très prochainement dans un autre numéro, mais d'ici là, portez-vous bien. Bye. Tendance Magazine, Espoir de Kin, artiste Lembiakador. Merci na mokolo site Alain Ndele, Alain Ndele, Alain Ndele. Nouvelle Tendance TV. Alain Ndele, The King is back. Yo bongo na Espoir de Kin. Bo s'abonner. Ah, ah, ya.